Shalom, shalom, bien-aimés dans le Seigneur. Vraiment partout au Bozo Landangai, Nzamba Pambola yo. Mais bien-aimés, je suis la servante de Dieu, la sœur Promédie Kanda. Et tika place aux alliés, vraiment, Nzamba Pambola yo, yo muto se disposer pour l'andanga na moment oyo. Mais bien-aimés, nous sommes dans la présence de Dieu. Toujours dans le programme Nabiso, il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Vraiment, nazo senga yo, mais bien-aimés, place aux alliés. Sans plus tarder, nous allons remercier le Seigneur pour ces moments favorables. Peut-être que le programme de biso journal le na maboko na Nzambe, Nzambe moka kamba biso, Nzambe moka tambwisa biso na nguya na ye ebandeli kino suka, tobondeli au nom de Jésus-Christ. Merci Seigneur Jésus. Yahweh, merci pour la journée à l'élo. Au permettre biso lisusu ko poussa na présence na yo. Nzambe na lola. Tu es que ko poussa na biso liboso na yo Seigneur Jésus. Yondo permettre yango. Yango to kabi programme na biso mokola lelo nzambe na maboko na yo papa. Tikete nguya na yo Seigneur et se manifester puissamment na vie ya moko na moko. O to ko poussa na présence na yo. O molimo na nzambe to beleli yo na mama o. Tikete yo sala et te to la concentrer na présence na nzambe. Disposer corps, âme, esprit à mon corps, na présence na nzambe. Yawe to telemeli nyonso ya distraction. To bengani nyonso ya envoûtement. Nyonso ya ba voyage de pensée. Tout esprit contraire, Seigneur, ya volonté na yo. To repousser yango musika na biso. To détruire misa nango. Pe to bebisi yango et c'est là au nom puissant de Jésus-Christ. Yawe tika na maman au Seigneur Jésus. Oza na contrôle ya vie ya moko na moko to ko poussa na présence na yo pe loboko na yo nzambe na lola esembola mapona coopérer na vie ya moko na moko o to poussa ni liboso na yo na moment oyo dans le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Oui, mes bien-aimés, vraiment nazo senga na yo ce que la première fois na yo olanda ngai soki nanu osabone te na chaîne na biso na sengi na yo osabone na chaîne na biso affranchi par Christ pour ozana ba notification ya ba programme nyonso tu ndenge nzambe azotambwisa biso na présence na ye pe nzambe akozanga te kopambola yo mes bien-aimés et partager pe vidéo oyo pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ pour permettre bandeko mususu ba ko rejoindre biso na kati ya programme oyo tozana yango. Il y a 16 mois de prière pour ne plus voir ce genre de personnes. Et mes bien-aimés, dans le moment où on a joué Bissayo, vraiment qu'on a distraité parce que journée à l'élo, et ça journée à délivrance, il y a vie na yo. Journée à l'élo, et ça journée à délivrance, il y a libota na yo. Makambo nzamba zo sala na journée à l'élo, mes bien-aimés, et ça makambo ezo koti sa vie na yo na kati ya délivrance. Et ça makambo ezo koti sa libota na yo na kati ya délivrance. Quelle que soit condition ou eumeli na kati ya libota na yo, bien-aimé, lelo nzambe azo banda délivrance na kati ya libota na yo, et tu vas témoigner la grandeur de l'Éternel. Amen. Vraiment kozala distraité, tozu ba Bible na biso. Tozo tanga liloba na nzambe yango nde komema biso na kati ya prière. Tozu ba Bible na biso, toza toujours na livre ya Exode chapitre 2, tobandi na verset 23. Je lis la parole de Dieu. Longtemps après, le roi d'Égypte mourut et les enfants d'Israël gémissaient encore sous la servitude. Et poussés de cris, ces cris que leur arrachait la servitude montèrent jusqu'à Dieu. La parole du Seigneur. Mais bien aimés, tout ça toujours qu'on continue na histoire où tout ça qu'on partager ya bana Israël ndenge bakota ki na kata captivité na mboka Égypte. Bien aimé, même si souffrance ya bana Israël na kata Égypte et umelaki mezalaki na mukolo moko o Pharaon akufaki. Pharaon azalaki roi Égypte, ye mutazalaki na base ya souffrance ya bana Israël. Parce que auparavant bana Israël bazalaki na kati Égypte, bazalaki na captivité te. Bazalaki ko vivre lokola ba esclave te. Mais zalaki na moment où le pharaon a télémaki, ayaki ko tia ba loi, ayaki ko influencer ba égyptien surtout pour ba banda ko maltraiter bana Israël.
ayaki kopesa baordre mpo bana Israël bakoma maltraité, bakoma malheureux, babanda kovivre na vie oyo ezalaki misérable. Ezalaki temps ebele mes bien-aimés oyo bana Israël bawumelaki na kati ya captivité. Oh mes bien-aimés dans le Seigneur, moto moko te na se na moi oyo atikalaka immortel. Quelle que soit influence na ye, quel que soit ba pouvoir na ye, quelle que soit ba capacité, quelle que soit ba force na ye, ezaka kana mukolo moko o mutu wana akokufa mes bien-aimés. Pharaon même ça azalaki roi, même ça azalaki na force, azalaki na armée, mais lokola azalaki mutu, esengelaki un jour akufa. Oui mes bien-aimés, mutu oyo aza à la base ya souffrance ya vie na yo. Mutu aza la base ya malheur ya libota na yo. Lokola aza mutu eza na mokolo o esengeli na ye akufa. Et na journée ya lelo naza ko déclarer au nom de Jésus, mutu nyonso tu o aza na base ya souffrance na vie na yo, lelo mutu wana azokwea. Au nom de Jésus, mutu aza na base ya souffrance ya malheur ya libota na yo, lelo na journée ya lelo au nom de Jésus-Christ, mutu wana azokwea azokufa. Mutu moko akoki kotikala éternel te na mokili oyo. Aza na mokolo oyo il faut akufa. Pharaon malgré force azalaki nango, azalaki roi, azalaki na sécurité, azalaki na pouvoir, azalaki na autorité, azalaki na influence, mais afiniraki kaka na kokufa mes bien-aimés. Pharaon kaka ye wana oyo bandaki kolukisa Moïse po aboma Moïse. Pharaon akufi, mais Moïse akufaki nanu te. O nani azoluka kufa na vie na yo mes bien-aimés. Nani azoluka boma yo, nani alinga kitisa mutu na yo, yo kokufa te me yenda kokufa. Bien-aimé, okoyoka sango ya mutu wana. Mutu alukaka yo kufa, yo koyoka sango na ye. Ye bande kozela yo kufa, atimonaki libulu po yo kufa. Mais yo kokufa te, lokola Moïse, o s'échapper, o bombami na présence en Nzambe, mais yende mutu albandaki ko souhaiter kufa na yo, yenda zo kufa. Pharaon azelaki liwa ya Moïse, mais Moïse akufi te, Pharaon nde akufi mes bien-aimés. Okomona liwa ya banguna na yo, bato bazoluka yo kufa, o balingi bakitisa mutu na yo, bango bakokufa liboso na yo, yo kokufa te, yo oza mwana na Nzambe, oza na ba promesse na Nzambe, oza na alliance na Nzambe, oza na bilaka na Nzambe, ozo tambola na présence na Nzambe, obombami na présence na Nzambe, mais bien-aimé yo kokufa te, mais mutu azoluka kufa na bomoi na yo, yenda azokufa lelo. Au nom de Jésus-Christ, je déclare et que ça la mabongo na kombo na Yesu Masia. Mais bien aimé, bana Israël, ba innocent, ba sali le côté, mais Pharaon s'est levé, a commis quand na makanisa qu'on faire souffrir bango. A commis na makanisi, ya ko maltraiter bango. Bien aimé, Bible après longtemps, donc ezo qui temps ebelé. Ezalaki un mois te, ezalaki une année te, ezalaki temps moulaï. Oh, ezalaki que bana Israël banyo comme anan. Mais malgré durée wana, malgré longtemps, oh banyo comme qui dans souffrance, il y avait un jour. Bien aimé, malgré onyo comme tango moulaï, souffrance ya libota na yo 18 ans. Mais il y a un jour, et ce jour c'est aujourd'hui. Eza mokolo oyo, roi ya libota na yo, homme fort ya libota na yo, femme forte ya libota na yo, oya telema konza, aloba yenda za na pouvoir, yenda za na autorité, mutako kitisa yete, bato nyonso babangaka ye, po yenda za na bagrade, yenda konza, mais lelo, eza fin ya histoire ya vie na ye. Lelo nzamba zo mettre fin na vie na ye, mutu wana zo kweya, mutu wana zo kufa, akorenye libela na libela te, parce que aza mutu mes bien-aimés. Ako continuer qu'on maltraiter vie na yo éternellement te. Journée ya lelo mes bien-aimés, eza ko annoncer shit ya roi wana oya konza bomoi na yo, oya konza libota na yo, lelo mutu wana zo kweya na kombo na Yesu. Mais bien-aimés, la Bible nous dit, après longtemps, les rois d'Égypte mourit. Likambu nyonso ezaka ne bande nango pe ezaka na suka. Mais bien aimé, côté la tête aux souffrances na yo oumeli. Côté la tête au malheur ya libota na yo oumeli. Mais ta la journée à l'élo, journée où Nzamba zo accordé bino délivrance.
journée ya lelo eza journée nzambe azokweyisa mutu wana oyo atelema na kati ya libota na yo me bien aimé. Amen. Place ozali soki ozondima yebaka ezosalama na bomoi na yo kaka ndenge nazodeklare au nom de Jésus-Christ. Mutu wana azokweya pa azokufa. Et mes bien-aimés dans le Seigneur, kokufa ya Pharaon ezalaki début ya délivrance, mais ezalaki na délivrance définitive te. Pharaon akufaki ezalaki kaka porte oyo ebandaki koannoncer délivrance parce que après kokufa ya Pharaon eza na makambo mosusu ekosalama. Après kokufa ya homme fort wana elibota na yo eza na makambo ekolanda na nsima. Oui, Pharaon akufi. Bien aimé, tokoki kozwa nanu repote parce que Pharaon akufi. Tokoki kolala pongi nanu te parce que Pharaon akufi. Pour après mort ya Pharaon, après mort ya homme fort wana eza na makambo il faut continuer. Kokufa ya Pharaon eza ko annoncer juste début ya délivrance ya vie na ngai na yo. Ezo annoncer juste début ya libération ya vie na ngai na yo. Oui, bana Israël, peut-être bandaki kozela jour yango ekoka. Jour nini Pharaon akoki kokufa. Journée yango pe ekokaki, Pharaon pe akufaki. Mais la Bible dit, après kokufa ya Pharaon, peuple Israël va continuer qui toujours kolela, mes bien-aimés. Oh, bien-aimés dans le Seigneur. Pharaon akufi na ye, mais après kokufa ya Pharaon, bien-aimé, kokangana nou maboko te, oloba oui, tela mutu wana loka libota yo wana kufi, tela mutu wana maltraite kabiso yo wana kufi, kokanga maboko te, parce que l'histoire continue encore, likambo wana ezo continue, ezo senga ngai na yo, tokoma na yango kino na suka, yango nazo insister mes bien-aimés, programme otozana yango ya 16 mois de prière, kosuka na nzela te. Eza te ke soko moni miracle ekokisami lelo okangi maboko. Eza na makambo eza liboso. O il faut to koma tina suka na yango. Tina fait un programme otozana yango ya 16 mois de prière. Nde siko ko remporter victoire na yo. Okomona vraiment ke makambo nyonso esili. Oyo tozana nu ne bandeli. Makambo nzamba azosala eza na no introduction. O ezokotisa biso na kati ya délivrance. Bien-aimé, après mort ya roi Égypte, peuple Israël va continuer konyokwama. Bien-aimé, après homme fort ya libota na yo, et le but que malédiction si na libota na yo, malédiction ça ko continuer parce que Pharaon a koufi, mais ba loi ya Pharaon est koufité. Parce que Pharaon a koufi, mais misala ya Pharaon na me bébité. Parce que Pharaon a koufi, mais ba ordre au Pharaon a pesa na kata Égypte, ba ordre wana na ne longwete mes bien-aimés. Nanu influence ya misala ya Pharaon ekufite. Oui, Pharaon a koufi. Eza début ya victoire. Mais est-ce que misala o Pharaon a sala na kati ya libota na ngai na yo? Est-ce que misala wana se koufi déjà? Parce que Pharaon a koki kokende. Mais loi wana soki etikali me bien aimé et ko continuer ko condamner ngai na yo. Ba ordre o Pharaon a pesa. Ba Égyptien, bana ko maltraiter bana Israël. Oui, Pharaon a koufi, mais ordre wana na ne longwete. Et c'est que l'ingane to continuer dans la prière, mes bien-aimés. Tozu la Bible, dans le livre ya Jacques. Tozu dans le livre ya Jacques, chapitre 5, toke na 13e verset. J'ai lu la parole de Dieu. La Bible nous dit: quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Qu'il prie. Quelqu'un est-il dans la joie? Qu'il chante des cantiques, la parole du Seigneur. Nabandeli, la Bible dit: quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Qu'il prie. Quelqu'un est-il dans la joie? Qu'il chante des cantiques. Bien-aimé, livre ya Jacques ezoloba, liloba na Nzambe. Et Tony Bissou, est-ce que ça na mutu moko oyo aza na kati ya souffrance? Mutu wana asala nini? Abondela. Eza na mutu moko oyo aza na kati ya esengo, mutu wana ayemba loyembo asika. Bien-aimé, quand ya bana Israël ezalaki ya souffrance, bana Israël bazalaki na kati ya joie te. Yo soko oza na wana esengo, ozonyokoma na yo te, oza na yo na kati ya bonheur. Bien-aimé, oui,
oza na kati ya esengo banda na koyemba banda kokumisa nzambe me kana yo eza différent eza na yo oyo na moment oyo ozosepela me yebake na moment oyo eza na ndeko moko azolela siko message oyo eye mpo na ngai na yo bato oyo toza na kati ya souffrance message oyo eye mpo na ngai na yo bato oyo tozolela la Bible dit quelqu'un parmi vous est-il dans la souffrance? Bien-aimé, après la mort de Pharaon, Bana Israël va comprendre, balobi non, délivrance na biso, ezo dépendre kaka na kokufa ya Pharaon te, ezo dépendre na nzambe na lola. O esengeli to ganga. Bien-aimé, la Bible dit, Bana Israël babandaki ko ganga. Eloko nini esalaki bango ba ganga, eza souffrance, o bango babandaki ko vivre. Souffrance oyo ebandaki kocontinue malgré kokufa ya Pharaon yango epusaki bango babanda koganga ebible lobi bakri na bango ekomaki epai na nzambe bien-aimé cri oyo ekomaki epai na nzambe eza cri oyo eutaka na kati ya motema cri na bango bandaki kolakisa expression ezalaki expression ya mitema na bango ndenge ebandaki kolela peuple Israël bakomprenaki balobi non. Pour sortir de la souffrance, il faut prier. Il faut crier à l'Éternel. Bana Israël bazaki ko nyokwama. Mais bandaki ko gange pa ina nzambe te. Bagardaki souffrance. Bazo mela pasi wana. Bazo mela misère wana. Bazo mela malheur wana. Ezo tonda na kati ya mitema na bango. Bazo souhaiter na mitema. Babi Pharaon o ezata na mokolo moko ta kokufa. Po biso to koma libre. Bazo zela liwa ya Pharaon. Oui, effectivement, Pharaon aza mutu akufi. Mais ezala kite yango nde yaki kotia fin na souffrance na bango. Babi non. Pharaon akufi, mais tozo continuer konyokwama. Soki to tikali kimia, c'est que pasi oyo e kotika la libela na libela po na biso bana Israël. To kotika la ba malheureux po na libela. To kotika na souffrance moko éternelle. To kotika na misère moko ya libela. Paso esi la kate, malédiction esi la kate. Bien-aimé, na kati ya libota na yo, homme fort moko akufa na ye déjà mais atika condamnation ya maladie incurable malade wana ti lelo ezoboma na kati ya libota na yo mutu abandaka histoire wana mutu abandaka condamnation wana akoya déjà kufa mais conséquence wana eza toujours ko continuer bien aimé kotika la kimia te so kotika li kimia souffrance wana ekosila te. La Bible nous dit dans le livre de Jacques, quelqu'un est-il dans la souffrance qu'il prie. Et ça ta prière, nde kolongola ngai na yo na kati ya souffrance, mais bien aimé. C'est dans la prière. Et ça t'étant ozomona passe, ozomela passe wana, ozomona loko ozo surmonter yango. Non, ezolia yo na kati. Esengeli yo ganga. Okogange pa ya nani. Okogange pa ya l'Éternel des armées. Okogange pa ya Jésus-Christ de Nazareth. Yenda sana délivrance. Yenda kangolaka. Kombo na Yesu, yango nde kangolaka. C'est le nom de Jésus qui libère. C'est le nom de Jésus qui délivre. C'est le nom de Jésus, yango nde kokui sa condamnation. Yango nde kokui sa malédiction, mes bien-aimés. Autant sous Pharaon libota na yo, asi akufa. Mais bozo demeurer na kati ya malheur. Bozo toujours esclave, mes bien-aimés. D'accord. Telema na moment oyo parce que yo oza toujours na kati esclavagisme. Yeba que esclave avivaka bonheur te jamais. Tengo oza esclave, oko vivre bonheur te. Tengo oza esclave, oko zana vie heureuse te. Oko zala toujours malheureux, mes bien-aimés. Quel que soit mboka oza nango, quel que soit sika ozali, mes bien-aimés, soki ozana nu na kati ya condamnation esclavagisme. Po libota na yo, ba condamna bino po zala ba esclave. Oko tela na entourage na yo. Bato bazo évoluer mais pas na yo eloko ekosimba te parce que oza na condamnation oza na si ya malédiction Pharaon moko asi akufa na ye mais ba loi na ye eza toujours ko exister na kati ya vie na yo eza toujours ko influencer libota na yo yango na journée ya lelo mes bien-aimés ngai na yo tokotika la kimia te esengeli to ganga soki otikali kimia mes bien-aimés pasi na yo ekosila te. Pharaon a koufi, oui, après la mort de Pharaon. Vini yozo vivre.
boyebaki mutu moko azalaki grand choro ya libota ye mutu asacrifiaka bato wi mutu wana akufi mais après kokufa ya mutu wana eske bavi na bino ebonga eske libota na yo ekoma restauré mutu akangaka mabota na yo asi akufa mais ozobota kaka te pourquoi mutu aloka bino bobala te mutu wana asi akufa deja mais mpona nini kaka mabala ezobalama te na kati ya libota na yo mutu akondana bino bozala na finance te bozala na pauvreté bosala te boévolue te mutu wana akokufa na ye parce que aza mutu akotika l'éternel te mais misala na ye nde esengeli ekufa na kati ya libota na yo misala na ye esengeli ekufa na kati ya bomoi na yo parce que loi ya pharaon soki ekwei te malgré pharaon akufi bokotikala toujours kosubir yango. Mais bien aimé dans le Seigneur, nalingi obanda kozwa conscience ya vie na yo. Nalingi obanda kotala libota na yo. Vie nini oboza ko vivre? Est-ce que Pharaon déjà kufa? Parce que avant délivrance, écoute, il faut nous Pharaon a kufa. Avant, loi Pharaon ekoya, il faut nous Pharaon a kufa. Si qu'on a kati libota na yo, est-ce que Pharaon ici a kufa to azali? Banda ko examiner libota na yo. Banda kotala nani akonza libota o aza na force aza na autorité mutu alobaka na ye te parce que ye soko meki lobi okufi nani wana o azozela kufa na yo est-ce que mutu wana aza kaka en vie soki akufa oui gloire à Dieu mais est-ce que baloi na ye eza toujours koinfluencer libota na yo mais bien aimé dans le Seigneur nalikozwa temps ya koexamine libota na yo liloba na nzambe me bien aimé bimaka pamba te e liloba na nzambe oyo oyoki eza po efongola yo misu obanda siko comprendre à lire nini libota na yo ezotambola vi nini oyo ozovivre mais bien aimé dans le Seigneur nalingi place ozali banda kopambola nzambe pona message oyo ebimi na journée ya lelo pona message oyo nzambe apermettre yo yoka message oyo ezo annoncer délivrance ya bomoi na yo banda kopesa nzambe merci loba Seigneur merci pona message oyo olobeli nga olakisi ngai que Pharaon alibota na nga quelque soit batemps nyonso oyo ya régner eza na mokolo oyo ya kokufa et après kokufa ya Pharaon mes bien-aimés banda kopambola nzambe yebisa nzambe merci parce que après kokufa ya Pharaon esengeli na nga na continuer po ete balwa mpe bacondamnation ya Pharaon ekuya na kati ya libota na nga banda kopambola nzambe etombola kombo na Yesu basiya banda kopambola ye loba na ye merci Seigneur Jésus parce que na journée ya lelo oye koannoncer chute ya roi ya libota na nga na nzela liloba na yo loba na ye merci éternel parce que na journée ya lelo oye koannoncer début ya délivrance ya vie na nga début ya délivrance ya libota na nga oye koannoncer libération na kati ya bomoi na nga oye koannoncer liberté na kati ya libota na nga. Mais bien aimé banda kopambola nzambe banda kotombola ye pona message wa permettre yo yoka pona message wa tindeli yo na journée ya lelo message oyo yoki ekoti na kati ya bomoi na yo message oyo yoki liloba na nzambe oyo yoki ekoti na kati ya bomoi na yo liloba na nzambe eza na nguya mais bien aimé kaka liloba oyo yoki yango nde ezokotisa délivrance yango nde bandi délivrance na kati ya libota na yo yango nde bandi kolibere bomoi na yo o banda kopambola nzambe loba merci Seigneur Jésus na nzela liloba na yo oye kokwisa balwa nyonso o Pharaon atika na kati ya libota na nga na nzela liloba na yo oye kokwisa condamnation nyonso o Pharaon atika na kati ya libota na nga o me bien aimé pambola nzambe yebisa ye merci pour la message ya journée à lelo au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth au nom de Jésus. Oui mes bien-aimés si qu'on a un moment où banda kotombola nzambe loba Seigneur na tomboli yo parce que yo osukaka na likambo na ebandeli kaka te okendaka na yango kino na suka yebisa nzambe na tomboli yo parce que na journée ya lelo ndenge obandi délivrance ya libota na nga okokoba na yango kino na suka banda kopambola nzambe o banda kotombola kombo na ye nzambe wana azaka fidèle aza alpha et omega ndenge abandi délivrance na vie na yo ndenge abandi délivrance na libota na yo akokende na bino kino na suka akokende
d'étape par étape. Si boko simba victoire ya libota na yo, au nom puissant de Jésus-Christ. Bandako pambola nzambe mes bien-aimés, pour un moment favorable, au à permettre yo, au pousse dans la présence na ye na moment oyo azan nzambe, oya lobaka yango akokisaka, liloba na ye o atindi na bomoi na yo, yango ndezo sala misala kati na bomoi na yo, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oui, mes bien-aimés, nzamba pambola yo, à cause ya temps na biso, na programme ekolanda, nde toko continuer toujours ko bondela par rapport à message auto kilelo. Vraiment nzamba pambola yo, na ndengo poussa na ki na présence na nzambe, kozanga te na programme ezolanda mes bien-aimés, toko zwa temps plus ya prière par rapport à message auto kilelo, tika nzamba pambola yo, pe nzambe apesa yo makasi, ya ko continuer ko poussa na présence na nzambe. Vraiment, je vous aime beaucoup. N'invitez-vous au s'abonner à la chaîne Nabiso et partagez aussi la vidéo pour la gloire de notre Seigneur Jésus-Christ. Tokutani à la prochaine. Merci.